Mabanga, na limba mabanga. Vina depuis miki na peso mbote Didier Lacoste. Faut benga okomisa premier fils Didier Lacoste, premier fils ya Wenge, l'aîné de la famille. Non, wana wana eza makambo na bino. Donc nga nazo na biso te mona ti ntango oyaka deya annonce que non, c'est lui l'aîné de la famille. Moto contredire yango te, donc il faut aza fou. So oza fou nde oboya mambo wana. Ye moko mokolo makambo abike ye nde mwana liboso. Oboya yango nde. Mambo oloba oyo nayebi te soki nakoloba nini. Omoni bajani ba bato moko deya ba perdre espoir. Omoni bato so perdre espoir baoma bongo. Il faut ajembela Lacoste, il faut aleka aloba mpona Lacoste bato batieka. Mpona miniti wana eloko moko te asi nayebi te so ayaka ministère ti lelo. Donc na eloko na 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 commentaire te. Abi ye aza na maison mais aza parmi ba élèves oyo baleka na. Sikoyo ajana wana miniti oyo aza nani? Mpo nga nayebi te so alongwa deya musicien. Ye toyebi ki semo abela liboma akenda ba traiter na Maroc mais nayebi te so esimba esimba te. Azonga kuma vana na la crèche non hôtel moko na matongi wana do ya salite. Oko imaginer kutu nayebi so yango so mamono lobo. Yo oleki monsieur pa papi mo olati bilamba bien te. Ya lokola moto papi kakol malgré bakei na ye kuna. Oleki monsieur pa ndeko no Glody Akina ozo olinga odimine Lacoste. Awa fana yo ovanda na limete na makelele ovanda place moko na dauphin mbula matadi ofutela place moko. Oleki mission olati complet moko boye soki ya marque nini mais oleki odimine noka Lacoste. Sikoyo bo baloba bongo bango baluka bapesa bango yango vu que bango mérite yango te bakozwa yango kaka te na minute oyo Lacoste moto asimbi yango oko comprendre Lacoste moto yango mérite mpenza pouvoir wana etaki premier fils ya Wenge Musica Maison Mère. Nayebi ke ba miel de so baoloba le boga cappuccino ye tofase na histoire ba chanteur ya Wenge. Ah, vous pensez cappuccino vena ba histoire. Nabi on wana naka bango na ba internet nde balobaka na ye tofase na histoire ba chanteur ya Wenge ye talaka mission banda longwa na Wenge nzembo ni ata na nganda lutuku toyoka yango te. Nzembo ni ya le boga oyo oyebi mpenza ke non nzembo ya le boga yango. Ferre Gola c'est mon vieux. Bato Ferre ba menaça nga trop. Bato Ferre ba menaça trop comme ba Gaulois. Trop. Ba Gaulois bango wana. Ba menaça ba menaça nga trop. Ba botola nga 3 téléphones. Na journée moko te babotoli na soki mosusu après tokutani lisusu na babotoli lisusu na comprendre na kopona bango biso sikoyo toleka bato tu babeta na martyr plein oyo tokosala moto atolisa makasi wana nani mpo tobanga ye plein oyo tokosala wana yanga baki biso ya ofele tokobeta tozela producteur soki ye tokobeta ngo producteur nani conseil ne bete na martyr ya pa Malou Diaby ya Wenge Musica 4 x 4 bango Amadou Diaby moto aki producteur producteur azalaki nani Amadou Diaby producteur nani Héritier otuleka mpe na martyr. Producteur nani? Ferre mpe ya le 24 juin na martyr. Ya solo? Nani Wazekwa mpe na martyr. Ferre mpe le 24 na martyr. Ah, otambola wana kini otambola omona ba fiche ko ndeko na ngai. Wana mpe na ba chombo omona ba message. Ah mais. Ah. Na biso, na oya ngoka epana. Ah. Tu vois c'est le mot sangana. Na biso ya mosolo. Na oya ya ya solo. De faire obeta na martyr. Le 24 juin à la martyr ozoyinda. Ah, de yala ni biso nde to annoncer le 24 juin na terrain municipal ye pe annoncer martyr. Oh mais na biso scandale. Ya solo. De biso nde to annoncer le 24 juin na terrain municipal ya Masina ya annoncer martyr. Ah. Merci bana nyonso pour la grande découverte na sepelaka makasi ntango tosunaka liboso baposa ya téléviseur bino partout bozali bomesana kolanda toujours ngai mwana bino 100 na bosolo toujours na kati ya internet motu oyo abangaka te alobaka juste oyo esengaka fona aloba toujours merci na babana landa vraiment na mosala makasi oyo bosala vraiment mpona mwana na bino vraiment donc naza reconnaissant makasi na baoyo tu bokomela nga vraiment partout vraiment nazozwa bamessage ezosala nga bien makasi pamba te lelo na koyamba mwana mboka tokosolola makambo telema ma miziki tokodeveloppe ma miziki vraiment donc lelo vraiment bino moko boyebi ke efador efador donc ye asololaka nde donc abangaka motu te mwana azalaka na likambo na motu te donc tobeta masolo na mwana mboka donc moko na biso ya ba grand porte parole ya mboka oyo vraiment motu mpe asala kombo donc lelo vraiment nayambi na plateau ya la grande découverte télévision na bosolo na internet toujours ka ndenge ezalaka toujours na osepela solo mwana mboka na kombo ya Yannick Bokako Yannick Bokako donc yeye nde motu na kozala ne awa ye nde motu na kosolola na ye akobetela nga masongo ya vie na nga Didier Lacoste vie na depuis Paris napesi mbote toujours ba place ozali donc ba séjour malamu toujours. Boni Yannick Bokako. Ouais, Frodo na ngolo Nzambe quoi, ça va. Ouais. Yannick Bukaka Kalafa. Azali mambo eleki ebele oyebi. Biso to ba communicateur mo privé ya mokonzi Didier Lacoste, napesi bango te place ya ali motema mama Brigitte Teka mama mokonzi. Tu vois, heure moko tokende akotinda mpe mission mo boye. Ok, mission zongi neti bonaki libana nayaki. J'espère que ça te malamu en dehors ya déplacement. Ouais, ça te pepele na ngolo ya Nzambe quoi. Libanda ozalaki na place niongo fo avant tokotala masolo na biso mpo bino heure nyonso bozalaka libanda, donc bofandi na so na mboka te. Kongo komosala bino mokusa to nini? Teya mama, Kongo esa mokusa teya nde mama ndenge epesamela quoi. Epesamelaka na efeti na ntina bino libanda. Nayaki libanda na international rabi alela, toyaki na photo mwa ya Dubai, mais tozongaki déjà ya ba 3 semaines déjà na Kimia quoi. Boni soki basango ya no ya mouvement no? Ouais, mouvement ya pepele, mouvement ya pepele. Toyaka chaque mercredi na village Kawele na matonge. Soki wana okuta bamission so baza wana, bajus d'orange na okesi mombaka beva te mpo baali wana chef na bango de bango nyonso oyo okuta bango wana quoi. Chaque mercredi de 10h à 18h balaka wana, eza coulisse te mpo tolingaka te bato bakota mpona loyenge. Mpeza bobangaka na bino bobanga bato bakota mpo répétition asenga fo bato bakota. Eza répétition officiel te, officiel nde bato bakota wana bango moko, leader aya te. Ntango leader oya, tokononse répétition officielle, totia place de bato tu banoyaka ndenge ezalaka nde toyaka na ke de manke liboso na kala, tozonga esu bongo. Boni soki basonga leader papa ya mouvement, ndenge bapréparation na bino, ndenge bopréparé? Ouais, bapréparation ali, bapréparation ali. Tona baconcert le 24 juin, toa na terrain municipal ya Masina. Nayebi bana Kisasa momba baozi les événements du siècle oyo Didier Lacoste a annoncé dans le 24 juin, biso nyonso na terrain municipal Masina. Donc à part ça, tona bacontrat na ndenge ya balibanda quoi. Oyebi kaka Didier Lacoste, premier fils ya Wenge, l'aîné de la famille. Tokomi place ala te, tokóma na biso na tosolola papa. Tokomi place te, mais eza place ala te, tokoya na biso. Premier fils ya Wenge, yango nde moto totia mal à l'aise molunge. Nayebisa ole miaka mote, nayebisi tie bango mal à l'aise. Nabi yango nde ezotia mal à l'aise en général, donc premier fils ya Wenge. Toyebaki kaka etia bango mal à l'aise makasi, bakoma bilobaloba, ocomprendre, elukela bango actualité, bazonga lisusu na actualité. Defi bakende critiquer yango mpo bazonga na actualité quoi. Mpona yango asila na actualité vraiment, boyamiki tosolola. Biso baebeli actualité ya te, basila. Donc bayokanaka lisusu te à travers premier fils wana, il faut djembe balekela yango baémission. Mais premier fils nde yango ya mpe tokozwa mpe tokovandela yango vraiment, parce que faut tokutana roi de la forêt, ameka expliquer biso vraiment, aconfirme biso na minute oyo nani yango aza premier fils ya Wenge, parce que likambo premier fils ya Wenge oyo yango ezotia molunge koto Lacoste aloba koto kingana boya koto nana ingénieur Watara. Donc toza toujours, toza toujours. Yannick Bokaka, babaka mingi so leader aza libanda mboka, orchestre évoluaka bien te. Na ndenge Didier Lacoste aza libanda, est-ce epa na bino vraiment évolution vraiment eza bien? En tout cas, va tunapesa mbote na président nanga Meshak Mayalo Sola na biso Josué Takataka Lingalala ya Tchango, bana collège du réveil na ndenge ya Tchango baolanda biso. Et puis namona le sénateur Rigen Bakonga, le messie de Limete, l'homme le plus populaire de la rep à partir à vie na biso, excellence, son excellence Guy Lonombo, la bénédiction de la Chop. Ouais, na biso ke parti biso orchestre na biso évolue toujours kitoko. Et puis Didier Lacoste na ba besoin ya contrat na non producteur aye ya chimbongo na toki tobeti, tobeti concert. Moi le wandi bato babeta na ba stade Marty, bon nde bazo annoncer biso, nde bazo annoncer po bango baannoncer bango moko. Biso il faut nani producteur naya atie mbongo, asali mambo mutu, biso toyi tobeti kaka ya biso moko tobeta. Bango mpe bakomosala baproduction ya ndenge ya bango moko. Lacoste asalama mwana, Lacoste asalama mwana, Lacoste musicien, musicien il faut oyemba, producteur aya tya mbongo, alue, obeti, tu vois. Omoi nde babwakima babwaka yango, balwaka bamusicien comme ça, biso olingaka bongo. Parce que papa révolution nde leader aza, mais bino boévolue na bino bien. Biso toévolue, barépéto chaque jour, chaque mercredi, na biso odia chaque mercredi torépétaka mambo to yake normal de tozelaka leader. Leader soki toannonce concert mo le 7 ya na Fleuve Congo te, po tobeta na big club Fleuve Congo, tozalaka na chaque dimanche oyo akosala na Kinui yango, tokomisa lowaki ponza lowa la samba. Bato mosusu nde bamonaka ville danger, mais biso tobeta na biso kuna pamba pamba. Orchestre bi omona yango danger, biso obeta na bafleuve Congo, na batimofere, na bapullman wana, tobetabetaka na biso chaque dimanche, tobetaka, toyaka na ville. Soki mvwama te, sali de te, so leader esali de tobeta concert ndenge ezalaka te. Wamambo eyaka na kala, lelo ezala lisusu te. Il faut leader azala nde tobeti. Et puis na personnel na masa na ngaki Gola oyo touti koperdre ye, artiste monene moko, lege vie na biso Ferre Gola, Jéri de Niance, malgré tokendaki te mpo biso na bango mpenza yoyebi kaka. Yo na bango ndenge makambo ya liwa na te. Nayebisa bato afiri ozala mpe sérieux te, naka sérieux, sérieux Gola. Su te, mpona nini? Te, naka na sérieux. Ferre Gola, c'est mon vieux. Bato afiri bamenasanga trop. Bato afiri bamenasa trop comme bagaulois? Trop. Bagaulois bango wana bamenasanga trop, babotolanga trois téléphone. Na journée moko te, babotoli na soki mosusu, après tokutani lisusu na babotoli lisusu. Nacomprendre, nakopona bango te. Papa nde mobali azala, ozala no nango te. Nga na maître te. Bango bayaka, tokutana baboîte ma menace ebandi bu. Tobetana moto Marie, soulevé moi point très nécessaire. Tobetana masolo ya Gigola, entre yo na Gigola. Ntango azalaki avec tono oyo repose ape Gigola, mais entre yo, relation ezalaka nini entre yo na Gigola donc? En tout cas, c'est frère, c'est frère. Toanosola kitoko ka ndenge ezalaka. Ya des musiciens mosusu mpe epa fe wana, tosololaka, tosola biso. Mais wana ntanga bakomo oya na télévision, tokutanaka na baboîte. Tovanda problème te, nesenga ntanga bakomba bagrand frère. Lokola baTracy Eleza, c'est mon frère, c'est mon ami. Toka na ye na avant voyage, toyaki na ye na so na bosani, toyaki na ye na le club, na le club soirée moko alaki wana mpo banayi bakendaki Côte d'Ivoire na ye te, so bazongi déjà, toyaki na bango wana, tout ça, tu vois. C'est mon frère, toyaka na ye trop, ocomprendre? Na bamisusu wana batoloko baaulu na mbonda batere na ye wana. Tozalazala na biso. Mais biso tomonaki présence ya Werrason ezalaki te, mais quand même patine mwa délégation na ye. Tomonaki Papi Kaka, tomonaki mwa keke bamusicien, mwa keke baporte parole ya Maison Mère bayaki wana. Pourquoi pas bino ke Ferre Gola na Lacoste baza bana tata moko? Pourquoi pas Lacoste présence nde eza na Kini te, baza libanda, akotinda te bino te ke oyo boza sur place na Kini, aboki rejoindre te, bopartage ta mwa mawa wana mpo bosalaki yango te? Oyo aso na papa na biso, donc c'est normal, il faut atinda bato bazala. Ye mpe ayi na Kini mponi te, ye azala, il fallait azala. Mvwama alai na Kini ntango biso tozala, eyaki te, mvwama ya libanda, tu vois. Bato afere bamenasa biso, tokoya mpe wana, baye na ndenge moko ya mabe. Ocomprendre? Nalandaki DJ Abdul, napesi bango te place ya li wana, DJ na ngai ya Kong. So nake Kong, ye moto asalanga ye mpe mama olobo, ye alobaki yango ke ya koke matanga wana mposo akendaki mabe, elingai ekomela ye nde mo mpe na biso, tu vois. Soki mvwama alaki, tolinga biso tolinga tobatama ata na nsima mvwama, mpo ye so alaki, Ferre Gola aza masa na ye, nayebisa yo, tolingi tobatama ata na nsima na ye, mabe elingai ya te. Biso tolinga, nayebisa, mais biso tolinga toke biso moko, tolinga tozala bamaître te na banini te na bambila te, bakomenase biso na ndenge ya mabe. Yango tobangaki tokende, mais bamessage totinda na ye, bamessage, tout ça elekai nango bien, ouais. Merci toujours balanda ya grande. En fait, ava surtout tokoti na mama masolo na biso vraiment oyo evandesaki nga, oyo esengaki nga nabenga Yannick Bokako mpona tosolola masolo ya lelo vraiment. Donc masolo, donc sujet d'actualité oyo ezoleka mikolo oyo, masolo ya nga naza na instrument, nga premier fils, baza leloko te, babanda kokengela na madusu, donc naoyemba. Donc yango nde tosolola ngo, toyeba banani oyo bazalaka vrai bamusicien ya mboka oyo, baœuvre nini basala, baœuvre nini oyo bango bacréa. Donc tosolola moko parce que ye azo représente Didier Lacoste, moyembi monene na mboka, moto asala baœuvre donc moto abwaka œuvre plusieurs fois nalimba mabanga vina depuis miki. Napesi mbote Didier Lacoste. Faut benga okomisa premier fils. Didier Lacoste, premier fils ya Wenge, l'aîné de la famille. Non, wana eza makambo na bino, donc nga na biso te. Mona ti ntango oyaka deya annonce que non, c'est lui l'aîné de la famille, moto contredire yango te. Donc il faut aza fou, so oza fou nde okoboya mambo wana. Ye moko mokolo makambo abeke, ye nde mwana liboso, oboya yango nde. Badernier temps oyo, Yannick Bokako, donc balobi lobi mpe trop masolo ya ba premier fils ya Wenge. Tomoni koto bandeko mosusu bazoboya, koto bandeko mosusu bazondima, koto dynastique eplanifiaki makambo na yango, bamisusu bayaki te, bamisusu mpe balobi na ndenge mabe. Tobeteli masolo ya premier fils. Est ce que na ndenge bino bosololaka na leader, na ndenge ya voyage na Bandundu na Idiofa kuna, ndenge ke Werrason alobaki, est ce que ezalaki vraiment confirmation ke Didier Lacoste aza premier fils ya Wenge? Parce que avant Didier Lacoste, bamusicien bazalaki déjà na Wenge, bazalaki ebele, tokotanga bakombo te, mais bagrand chanteur, badoyen mpe bazalaki. Oyo ayaki okuta bango ndeni bakomisi mpe premier fils ya Wenge na miracle nini? Faut toyeba nano. En tout cas, question na bino, il faut luka ye moko le roi de la forêt, tuna ya répondre yo. Nga na commentaire te par rapport na yango, po ntango annonçaki non, la avandisi bato tout, yaki na salle mwa monene, nayebi te so omonaki bavideo. Natalaki bavideo. Je vois Miel de So alaki wana, moto otya mbanga yakoma porte parole affaire, ye alaki wana mpo nte batiaki. Ya Ferre oyo akoma porte parole, transforma olongwa leader, oma moto aomokumisa Ferre. Alaki wana, bashangenge balaki wana ntango babengeni, batelemisi non premier fils, l'aîné de la famille mpenza. Bamisia tu ya Wenge nde ya na bango, ye aya akuta bamisu na Wenge, akuta bango te. Donc il faut luka sikoyo oye opose mpona nini abengaki ebongo. Aza respect, nayebi te solanda Sankara de Kuta te. Oyo napesi mbote place ali na Londres, oyo kaka so na minute no bamisi no bamai Londres alobi, napesi bango mbote place bali. Il faut luka ata Sankara de Kuta alobaka non, Didier Lacoste amona mwa bo aza poli, respect ya makasi. Asala bavocal na Wenge, ayemba banzembo ne wana, nzembo oyo erata te, vocal moko erata te, nyonso ebeta, tu vois. Il faut oza respect tout, abengaka vine oyo so nakomelaka ye, aotunaka basanté banini, akomona provision mpe aotina na palais, ezokende yango oyo areconnaître bino premier fils mpo baninga basala yango te. Mambo asalaka wana, tu vois, bana balongwa, bamisu bango critique, kofinga na batv, tout ça, mais mpina awamikitisa kaka malgré alongwa na Wenge. Me bato bafinga ye trop, ata Sakara de Kuta wana, mais mama wana kuta elobeli eloko te. Ocomprend ye etake motu mwa bwa sage de asalaka toujours ya bien, azongisaka mabe te. Yango batiaki na l'aîné de la famille, abi adirige baleki na ye papa ya musique, baFerre, bajane, ozotanga bakombo ba JDT. Ocomprendre nga docteur te, yo na jane baka na problème. Nga problème na ye te, nga aza problème nga na moninga na ye. Natali komona mpo olobiki yango okengela Lacoste na lidusu ale papa Lacoste okengela bango na lidusu. Est-ce Lacoste bina kokengela ajani place ali Lacoste akokengela bina ajani na lidusu na tiango? Tokotana mpe masolo ajani ono Yannick Bukaka. Donc osalama bien, otomboli place ezalaki, donc po te ezalaki nango ningaki ekauka, mais otie mwa linzaka, makili ebandi kobima. Ajani alobi ye ntango azoyemba na Maison Mère, ntango azoyemba na Maison Mère, Didier Lacoste na lidusu azokengela. Est-ce eza ya solo? Mambo oloba oyo nayebi te so nakoloba nini. Omoni bajane ba bato moko deya baperdre espoir. Omoni bato so perdre espoir, baoma bongo. Il faut ajembela Lacoste, il faut aleka aloba mpona Lacoste, bato batieka mpona miniti wana. Eloko moko te asi nayebi te so aka ministère ti lelo de na eloko na mpena na commentaire te. Abi ye aza na Maison Mère, aza parmi baélève oyo baleka na Ajana wana miniti oyo aza nani? Mponga nayebi te so alongwa de ya musicien. Ye toyebi seki mobele aliboma, akenda batraité na Maroc, mais nayebi te so esimba, esimba te. Azonga koma vanda na la crèche, non hôtel moko na matongi wana do ya sali te. Okoimagine kuti nayebi so yango so mamono lobo nayebi so maître Junior alela olanda biso na niveau mbandaka ye. Mamono lobo contredire nga te, yaka naloba son pota, aloba so moto ayebisaki mambo wana. Parce que ye alobi ke na Maison Mère bazalaki parmi élève, bazalaki moko ata ti ozwa 10 sur 10, mais Wera ye moko apesa 10 sur 10 parce que abi oyo tomonaki bana bango bachanteur bana baniveau na ye. 10 sur 10, akendaka mpe poto, azongaka ti alataka mpe bilamba bien nde Lacoste alataka bilamba bien. Yo oleki misu papa papi molati bilamba bien te, eya lokola moto papi kakol, malgré bakei na ye oleki misu epa ndeko no Glodi Akina, olinga odimine Lacoste. Awapana yo ovanda na Limete na makelele, ovanda place moko na Dauphin Mbula Matadi, ofutela place moko, oleki mission, olati complet mombo soki ya marque nini, mais oleki odimine noka Lacoste. Mais ye alobi ye aza doyen par rapport ya Lacoste, aleki Lacoste ba vitesse. Abi Lacoste anini eloko te, ata bango tu bamisa bango tunu baza moko ata tikola pamba. Abi bamisa ebele balwaka bainstrument mpona kosala. Epa biso, biso twakanga bainstrument nyonso na ndako. Soki na bagroupe, taka Lacoste soma na bagroupe ke soki koya te, badémarre groupe parce que instrument ekozanga na neti nini, tosomba groupe ya cher bongo kita moto yango 600 so 200. Yabi ensemble ya bainstrument bozalaka nango te, ata banini. Ye moto abi bongo, ye aza nango. Mais wana aza mpe aza mpe aza leader, aza papa na mponi ke osimbaki baplace. Aza leader, aza leader ana bamusicien. Yebi ata musicien moko ya Jane. Auti voyage. Akendaki yo, akendaki yo. Kapi yo mpe oyesinga oti voyage, oyesinga mpe place okende te. Oza mystique. Awuti voyage, akendaki wapi? Non, kesi Lacoste akendaka poto na mingi, akende ana poto, avanda na bana bavanda na poto. Abi autosine bakontra libanda. Awana yebi tozelaka bakontra ngo ekoka tuta nde akokende okesi na ye totala. Mais apparemment mpe ke na baactualité vraiment mpe Didier Lacoste mpe apesa soutien na musique congolaise. Didier Lacoste ana studio préparé empire Werrasonic de père elimi, abengisi bajeune frère na ye, baleki na ye ya Wenge, bayema na bango na kati. Donc biloko eloko abi ezwaka temps, eloko abi yaka te. Okilti studio mbamo obimisi ezoma makele mpona Lakosaka na concours na mutu te ke mutu babimisaki fo epi abimisa. Non, ye faut asala eloko na ezwa bien, ebeta nde ya kala ebeta. Lakosa asala bachamp d'œuvre lokola asala bachagrin, bamédicament, bainspiration, tout ça. Omonaki so batia yango na baboîte na babar, bato batelema, babina ya te. Asala banzoi mwa boye. Abimisi nzembo, ebeti, après ba 2 3 mois elimo nango, ebeta esu te. Tu comprends? Lacoste asala, aluka mpenza asala bachamp d'œuvre yango, moyiki musique ya bi ezwaka temps, aobalance tout ça. Avait depuis pas qu'il avait mal, depuis pas 2 mois vraiment yokanaka te. Yo nayebisa yo ti bientôt bozwa ventilateur ya bobi nango kala te, auta nango Paris, azwaki nango mpena générique. Zwakomika bakini bambao to. Lance yango mbala moko, générique ventilateur, bato bakobina danger. Yebi kaka ye na générique akataka te. Mais barumba bomba waka te na ye. Barumba abeta, barumba danger kutu lokola bamédicament. Oyebi ti lelo bainspiration, nayebi te soki rumba nini na Congo mpenza na génération batie mpenza na inspiration. Mais tomona mpe par rapport baalbum eleka, baforme 7 mpe ezozala mpe mwa likolo par rapport barumba mwa ya bien mpe evandi wana na forme 7 ya Fally Ipupa. Papa Lacoste asalaka musique ya bien. Omoni Lacoste asala mpenza, asala monotomie te. Keloko mo boyembaki kote rythme bomema otina barythme mosuku, moyiba na barythme ya bato tusi. Asala mamwa ye, aluka acréer ye moko etake artiste, ocomprendre? Mpo artiste a moto acréaka. Mais mpe biso nde mpe tokendaka na baffle, toyokaka baffle. Ya problème te, mais biso tosa ya biso, biso comparaison na bango te. Mais babini ezwi nde temps, ezwi nde temps. Mais ezwi te, eloko bien. Papa Chéri po abimisa balle de match, ezwi combien de temps? Nesi Papa Chéri mpe dernièrement na tokozwa mpe bacommentaire moko afuna kutana moko ya bamisa Papa Chéri, babi Papa Chéri so 10 ans, nazomoni ba 10 ans nabeti ba eloko te, manzanza na manzanza. Bato balo babongo, nayebi te soki baka na mboka nini, soki baviva wapi. Manzanza bakende, bakenda wapi? Nayebi te soki bakenda na babar nini, soki na baboite nini, tout ça. Papa Chéri Zebuk ezobeta partout na baboite. Nalakisi baimage ngai unake na baboite dobi na Zebuk, nayebi songo. Nakumisa ye te, mais asali eloko wana eza ya bien. Asali barumba ya bien na kati, asali barumba loko ba Elga, asali barumba loko ya tete ndai na kati, ebeta, eza bien. Par rapport vraiment nde oyo tobakozelela Papa Chéri. Wana nde musique. Yango te mpe Lacoste mpe ndenge azwi biso mpe ta abeta lokwa Papa Chéri. Lacoste akobeta lokola Papa Chéri parce que Lacoste amise moko kaka mayele, aza intelligent. Moi bavie na biso badaya, bapapa oyo batabule, tout ça, na nde interview asuka tabule ava daye batuna ye lelo tabule soki wate na Kongo na kodéfendre mboka lokola yo. Abi atala mpenza na bajeune, abi non, petit Didier Lacoste un jour akodéfendre Congo. Monaki lelo Lacoste, voix wana eza voix moko magnifique de moto akokana nani na aa te, azalaka nano te. Ye aza mpenza chanteur, aza nzambe ya bachanteur na mboka oyo. Tobike bajésus bazali, ocomprendre? Bajoseph bazali, bajoseph mpe baobima, nayebisa bajoseph baobima, mais ya siko nzambe na bango Didier Lacoste, l'aîné de la famille, taka yaya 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 à l'aise. Ata bajani baoleka, baofinga, ata bajide te baoleka, baboya na bango ya problème te, mais ye aza yaya parce que na mwa mutu sala mona liboso baleki tu batongaka yaya na pembeni pembeni, moloba yaya boya te, mais ye etake yaya ati calme avant na baleki, azongisa, osangisa bango kaka, baobeta mpi. Akoza mpe yaya ya Papi Kaka. Ah, wana nayebi te. Mais totuni mpe kaka question ti. Oyo aso yambi ke ye l'aîné de la famille ya Wenge Musique ya Maison Mère. Babi aza l'aîné de la famille à part ya Idiofa, bamiso bazalaka na. Nani alobi boye? Oyeka moto abai bongo. Na Idiofa. Oyeka moto alobi bongo. Asala mpe ayabandela maloba à la capitale. Siko bo baloba bongo, bango baluka bapesa bango yango vidi, bango mérite yango te, bazwa yango kaka te na miniti oyo. Lacoste moto asimbi yango, ocomprendre? Lacoste moto amérite mpenza pouvoir wana, etaki premier fils ya Wenge Musique ya Maison Mère. Nayebi ke bamiel de so baoloba le boga Capuccino ye tofase na histoire bachanteur ya Wenge. Nalandaka bango na bainternet nde balobaka. Nayebi ye toefase na histoire bachanteur ya Wenge. Ye talaka mission banda longwa na Wenge, nzembo ni ata na nganda lutuku toyoka yango te. Nzembo ni ya leboga oyo oyebi mpendaki no, nzembo ya leboga yango oye mpe basopi boite. Tolobi na Maison Mère te, tobi na carrière solo na ye moko neti nini oyo oyebi? Yo oza journaliste. Nga nakotango te, mais nga nayebi asala mpe biloko. Wana yebi sorte baliboga bagénération ya bahéritier, bafabrigas, baninga baobeta, tu vois? Monaka héritier abeti mi-ange mi-ange mi-démon, cartonné plus de 2 ans. Yango bapréparé mosu na bamise bane baa na Paris, lelo babeta na Saint Etienne, ozo comprendre? Siko po ani te leboga, ye aza leboga. Andrea leboga, bamisi mpe baza Maison Mère ebele mpe oacartonné mpona nini otiaka mare de son? Te, na tie mare de son po bango nde baolinga lokola baboya lokela leboga. Pardon, loba nonga mosu nayebisa. Motanga komona ebele oyo aloka na omatisa ye, aloka na ozongisi na lakosala na ifudre 1200 esprit, eba esprit lakosala yango. Mais babiso ozalaki mpe makasi. Ah, ko bakoka te. Ebele baninga bakinya. Bakoka te. Boza à l'aise, basurprise mambo ebele ezoya. Ngambo na Contrat bien, mambo tout ezoya. Bacontrat bien ezoya, baÉtats-Unis ali, ocomprendre, baParis ali, baSuisse ali, baAngleterre ezali, donc bacontrat eza ebele. Mambo na olobo ya Remi Kilola Switzerland olanda biso, ocomprendre na biso Izi Mukasa na États-Unis ya mama Olga Ngolo ye mpe olanda biso, président Emmanuel Mambo pesa makambo bango to baprépare makambo tu baprépare na terrain quoi, te mambo abi ezoya baosutuka. Babi mikolo okomeka leader otie tembe, omemi bamise na poto, babi aske nakosa komema ata 3 mise na poto. Mais eza temps, eza toluka makambo ti yango na biso oki makambo eza bafiche ya baÉtats-Unis nde ebimaki. Babi komema bamise na poto nde po mais bamise baoki voi mazwa toprépare makambo biso omona mpena tomemama biso nyonso, biso olinga koloba te soki makambo no epesami te, tolinga tokóma kuna mpo tobandi sikoyo koloba, ocomprendre. Vu que toanda koloba ekorater mpe bato, ah, sikoyo banda koloba ndenge erater, ocomprendre. Tozela mpena tokomi sikoyo kuna, ocomprendre, après toleki mpa bameke nyema, tobandi sikoyo kotia makelele. Donc awa botya makelele te mpo bana no lelo. Te, esimbi nano te, eza makambo. Bino moko boyebake no esimbi nano te, boforce. Kaka mais eza en cours, eza makambo toyebi ke no boye toke États-Unis, toke Paris, toke Suisse, Angleterre, tout ça. Non, toki te, toza na Congo de moi, tobanda kotya ngo makelele ya te, donc tokóma nde kuna, après tobanda kotya makelele. Yannick Bokako, tokota na aske masolo ya Stade Martyr. Bino mpe boza mpe bana baprojet Stade Martyr? Toza na projet, soki producteur, soki producteur tobeta yango, tobeta yango koleka ta moto oyo atongisa yango makasi yaka nani. Nga ayebi te, yo oyeba. Biso sikoyo toleka bato tu babeta na Martyr plein oyo tokosala. Mpe moto atongisa makasi wana. Moto atongisa makasi wana nani mpo tobanga ye? Plein oyo tokosala wana. Nde natongisa makasi na Martyr. Yango baki biso ya ofele, tokobeta, tozela producteur, soki ye tokobeta yango. Bango mpe bazalaki na baproducteur. Producteur nani? Conseil nebete na Martyr ya pa Amadou Diaby ya Onye Musique 4 x 4. Bango Amadou Diaby moto aki producteur. Fally Ipupa aleka na Martyr. Producteur azalaki nani? 4 x 4 bauti oleka na Martyr. Amadou Diaby. Héritier mpe auti oleka na. Producteur nani? Héritier auti oleka mpe na Martyr. Producteur nani? Ferre mpe ya le 24 juin na Martyr. Ya solo? Nani, Wazekwa mpe na Martyr. Ferre mpe le 24 na Martyr? Ah, otambola wana kini, otambola omona bafiche ko ndeko na ngai wana mpe na batio omona. Nayebi so naoki yango kaka epa na. Esangana. Nayebi so ya mosolo, naoki yango kaka ya solo de Ferre obeta na Martyr. 24 juin na Martyr ozoyinda. Donc yalandi biso nde toannonce le 24 juin na terrain municipal, ye mpe annonce Martyr. Oh, mais nayebi so scandale ya solo. Donc biso nde toannonce le 24 juin na terrain municipal ya Masina, ye annonce Martyr. Semi olandi mpo ye annoncaka depuis na année année passé. Mais nga tikala oyoka yango nao te, c'est la première fois epa nao kati, c'est la première fois nao non Ferre abeta Martyr le 24, non, naoki yango epa nao. Moi lilobaka par rapport ya concert enai na Martyr, parce que aza mpe papa. Bon, eza musique ya mboka, eza musique ya mboka, en tout cas esala bien soki esimbi oyo eza bien, ndenge abeta bien simba nde baninga babetaki, tu vois. Soki mpe eza ya so ndenge olobi, parce mpo nga na yango na confirme nao te, mpo na oki epa nao te Ferre abeta Martyr, mpo na tikala oconfirme te. Mais soki abeti, en tout cas ba bonne chance quoi. Wana vie na biso Ferre Gola ye mo abenga Jésus de Niance kanda ye amibengaka yemba mpe bongo, parce que Didier Lacoste nzambe na ye. Didier Lacoste akotangisa loyembo, abeta Martyr, abeta mpe bien simba. Didier Lacoste premier fils ya ye akodirige, akoprendre soki aya na besoin basoutien, abenga Lacoste, Lacoste akolukele basoutien. Nacheki mpe dynastique ya bino, bokimi. Te, tokimi te, dynastie tokimi te. Biso mambo ofele tokenda te, nauti oyebi biso ate ofele Lacoste aki oteka wana ofele. Baolia na bango. Baolia, baya nango na TV, tomonaki baolia ti kolanda mamoi na biso ko dynastie wana moi teke bebi bamisemo bapanzani lelo. Bill Clinton aza, Bill Clinton aza wapi? Bill Clinton aza na dynastie, JDT Moleko aza na dynastie, bazalaki na kati, bepanzani ti malai malai. Bill Clinton alongwaki, JDT alongwe, Selo mpe akolongwa. Wana yebisa ke place mbongo ya te, mambo ekozala mpe te, tu vois, mambo ekozala te. Yo moki baopanza malai malembe. Siko place ya bongo lingai lakosa ya wana mwana ya mwana liboso ye alinga trouble te, mwana liboso akalmaka tiyanga ya nayebisa ok, ye alinga mpe kimi eza koya wana, ayebaki bato trouble bana kati kuna, oyo mwana ezalaki te, okoprendre. Bato balinga mbongo trop lokola banani oyo nauti ba JDT wana, okoprendre, bato baperde espoir, babeta musique mais bazwa rien na momandule. Mais lelo mpe soki appel ma bikoteli oke moto tel ande osala service ame abengaka bopangaka na yo, aske okokende? Neti nani? Te na ba leader tout yo yebi. Topanga na leader. Te papa ke a pire petit na pire vieux na ye. To na cadre ra par rapport ke azwa bengi parce que koza pe d'accord. Omoni numéro moko ba inconnu bengi soki eza kingani. Kingani yango lokola nani ba leader ba yebi bonga na kaka kine na moto nyonso te. Eh na kaka kine na moto na ya na ba leader misusu asola ba ndenge ba lakosa yebi. Eh ya na ba leader misusu asola na bango misusu pe na sola na bango te. Soki yo ndi futanga sikoyo leader wana ozoluka. Question abengi bona we. Eh? Razo fallait abengi. Ah wana vie na nga. Eh king vie na nga aigle. Oh pa. Na oyamba. Bosolola pe. Tosolola pe oki mambo koloba soki oloba nini pe oki. Bososele yo. Sele toyaki na ye dernièrement tokutani na boîte ini ye wa vie na nga na kana tina ba studio oki pe mambo nga na tuza. Yo na petit mvua mat. Ye akatina palais chevaux mabita lambi ba di sele wa dame. Eh nga na tokona problème te eza na petit à la coste. Donc ye moto apesa lacoste mamu eleka kuna kata badination nyonso yango eh, panza na mvua mazala pozo eh, sili bongo nani Ferre Gola? Oh, Ferre nakoyamba nayamba te poni nakoyamba nayambi soki aloba nini nayoki ocomprendre alide amasa lacoste apa mamu basala maapi na masa lacoste ocomprendre eh. Lakosi abengaki nga actueli nayebi te soki oyokaka. Yango nde mapesa ye politere abieni atya mbongo balinga bayemba kitoko. Mais so ajani nde abenga na oyamba te na oke te. Ajani so abenga na oke te. Nayebisa. Leboga so abenga na oke te. Po leboga pe alide te ana okese te abeta ba conseil. Ajani ndemo mia so na oke te. Miel vraiment vraiment tozala na se miel miel toswana nini? Wana camarade ya boss. Camarade ya boss, petit ya boss to camarade ya boss. La gosse mutu akoti na maison mais na biso mo mosolo. La gosse azwa ye na yolo. La gosse azwa ye na ya problème te mais la gosse pe amema miel na maison mais azwi mpena na yolo bani amemi na maison mère. Eza kasi yango mpe balobi te. Aza petit ya la gosse. Yolo aya pe na la gosse na maison mère. Wana place soko atia na baki ntango akengela. Siko ya na biso ke vie ke aza reconnaissant te na mambo vieni asala ye akoma ne kokumisa fe akoma porte parole ya fe so benga na oyambi te. Eh. Bozo bongo zo nani abengi yo? Wana nani héritier oya pe te? Eh goga to wana ye wana pinga. Ata la kosa biki abenga ata moto héritier oyo. Eh wana binda goga moto nanga benga nga biso yaka yebisa mpo mosusu nakotyela carburant tokuta jour mona Beatrice hotel abenga bi Yannick abiyebisa mpo mosusu nakotyela carburant ocomprendre yebi mvua mawata abeti yoka bi abinga na patrouille akotyela carburant akoma na mbongo wana mvua moto atuna bongo atuna oh héritier yango akoma na mbongo alingi otyela carburant. Yannick Boka kotokoma koma deya na suka bandenge moko boye eza na mwa question moko boye nazanga nsango vraiment te mais na otuna ngo na suka. Mais na minute oyo vraiment na mboka na biso Congo nani vraiment oyo azosala mwa baespoir na minute parce que baconcert ebeta vraiment partout, baconcert ebetama na baCôte d'Ivoire, na baBrazzaville, partout vraiment na baprovince tomona ba baconcert ezobetama, album ezobima, baalbum ezobima, album ebimi ebele, Fally abimisa album, Gali Gafar abimisa album, Kofi abwaki, JB abwaki, presque bamisa vraiment babwaki. Mais tant que yo mpe oza moto ya baboite otambola koyoka musique na bandenge na yango sa kozala polémique nano omona azasala mwa sport na minute. Ngai na boîte na boîte naoka ba générique totie nyonso tout abeta générique ya bien yango nayoka bazebuka o comprendre nayoka yango na baboîte mpenza ebeta sa kozala polémique sa kozala sa polémique o comprendre nayoka mpenza zebuka ebetaka danger o comprendre ebeta danger barumba nga na baboti na rumba ebetaka te. Bino mpo otambola mpe na banzela oyoka ata rumba te. Ah na nzela na bo nga mpe na nzela na kipango te na okende moi sino oke tutu baneni nde bando epa nobu de direct mambo eleka na nzela etali nga te eh na oke mna direct de sino okoti boîte na oka tuma na boîte na kenda lokwa ba con lokwa ba ba millionnaire club oka comprendre rumba mpe na passe lokwa ba enigma. Mais babeti ata mwa rumba biso mpe toya bato ba boîte. Soki babeti rumba beta, soki babeti rumba beta Didier Lacoste. Eh so beti rumba beta no rap na mvua mebeti po ebiki nga pe chambo na koti po soki konge wa ba sanga ba una ba DJ Abdul ta oboka nga ya nigli communicateur international Didier Lacoste ko kwana lili kwa daga ma chima mo nzembo Lacoste na bisa o eh wani sérieux sauté na sérieux na perdre maïdo qui sérieux nous allons normal na zo biso mangwa normal na bisa bo galo ki nzembo na ti na oka musique na bango ti. Ya gali pe vraiment entre na gali beaucoup plus nini nakufa ye nga na problème na ye nayebi egu te natikala omona epe te nayebi so mosolo nayebi ete natikala omona ete puis naoka mpe ndula na bango te naoka mwa moke naoka gaz fabulous ocomprendre wana mpena frère nanga toaka na ye jour moko tobeta chetemba mpo mabenga ye mpena bamai te na village chetemba ayemba otoki tozali na mpe na Kong mikolo auti États-Unis ayaki premier jour ayaki toyaki naye na Kong na butu wana. Bino ba album oyo ebimi yo reconnaître ya JB mpe na Zebuka esili le reste oyeba. Zebuka légende mpe nayoka yango ya Koffi Olomide. Koffi Olomide. Nayoka yango. Formule 7 ya Fally Ipupa. Formule 7. Nayebi te. Comment na yango wana? Ati bakata biso toni to continue. Mais naotuna te yo bisika mpo nayebi te eke kombo nango yango wana naotuna soki kombo nango yango mpo nayoka yango te. Biso bia faire rigola. Bona okai Robin Mundimbo alobaki alandi rythme na ye nayebi te soki yango wana style yango yango. Style nini oyoki ke Robin Mundimbo abi alandi rythme ça etali ke oyokaka no mpe yango. Te nga naka naka mwa kuna Robin Mundimbo. Akota biso abi vie wana na akoti na style na nga. Alingi merci mpe alobi ke wana mpe Robin alobi mpe ya ye soki finalement eza ya nani. En tout cas naokaki Robin nani naokaki liboso avant Bercy aloba. Po Bercy naokaki ya parti ya Paris nalobi mambo wana. Mpo nalandaki yango mpe. Mais Robin aloba yango mpe ntango na kati ya kabo Robin abi ah vie wana alandi style na nga. Soki danse moko babina te na tika ava ebima nde obina wana oloba bongo alakisa image moko na tiktok banzele moko batie babina o comprendre abi tala viola ni alobo ya rythme na nga ti ya mutu aye na rythme na nga o comprendre wana nga na kobina mondingi toke touti palais chez sango ntango ali na ma campagne toke restaurant mona 19 o comprendre na biso yango na biso yango solo porte parole international principal ya Didier Lacoste my food moto bashir mvwama amema bango poto wenge mobimba yango apesaki mwa mvwama bomvwama euta mais tunaka te bomvwama euti mvwama amema bina wenge omoni bango to babindombe ba jdt baemelia banani tout ça mikili azongisi bango wera ta bi oyo akomi mvwama osala bango akenda bango biso angola poto braza angola bapesa ye mvwama otunaka te mpo otunaka te okoma mvwama na uti fo otuna yango te yango epesi kanda epesi werason kanda na petit abenge premier fils ya wenge premier fils ya wenge l'aîné de la famille nayebisa adirige baleki na ye. Merci bala nyonso la grande voix kandi nayesaka bino tobandaka mpe tosukaka parce que TV eza ngonga TV eza likambo ya temps parce que ingénieur wataka tielanga mwa baminute na ngai donc nakomi déjà mwana suka banini mwa liloba par rapport ya baquestion peut-être mwa eloko mwa natunaki yango te ozalingaki mpe oloba par rapport ya mouvement to par rapport ya yo moko. Nde nayaka bodi ya mouvement yaka normal nauti oswana mvwama sikoyo vana sala émission na yebisi nga non aokita kini wana makambo toza calme toza pose ntango ye moko oya makambo ocomprendre donc oloba bina tokoya te nayebi ke napesi mbote na bato tu baolanda biso na minute oyo Salvador Maya le lion des tribus de Yolo olanda biso jeune moko ya patron na Brésil namona Kevin Mwika Edi Boss liso ya mokonzi liso ya Salvador moto asepelisaka bato epe olanda biso DG Gabi olanda biso Zokyo Miliki Boga ya chocolat Edi Mangala Mobutu grand prêtre aolanda biso Mwa Basile boss de boss Freddy Bwana mwana Bumbu le sénateur en vie ya Willy Musheni code mondial ana Dubai alobaki soki aye na omoni na palais nayebi ke soki na omemo tokende epa code yo mpe ozwa mwa eloko ndenge nayebisa Willy talaka Willy Musheni DG Brancha olanda biso Zemanga Mobutu na États-Unis ye na ngai ayaki aza nayebi nakaka bato ebele Fredi Bwana mwana Bumbu Fredi Kasha Makashi mwana alanda biso Rodriguez Monti le silencieux de la ville PDG nabakisaka moko Dadi Mabibi grand prêtre olanda biso na Paris. Merci vraiment. Ya suka nabakisa ya suka Christian Mbangu na Turquie olanda biso taka bato ebele Christian Mbangu. Donc quand na sali oyo tokomi déjà na suka parce que na kobosana mbote na nga te na mama na nga asungaka nga donc plusieurs temps donc Nadège Molato mama Betty Molato Efrador ye likolo Efrador apema te Efrador donc mokrai na mokrai ya na Oziala la première dame depuis na ville à toi napesi oka mbote taka mwana no yeyo Efrador toujours ka ndenge ezala toujours comme d'habitude plus 243 82 977 16 oyo tozala posa na ngai promotion na biloko na bango tout naza wana toujours Yannick Bokaka mwa numéro kaka ndenge ezalaka kaka na baoyo balanda biso donc numéro de téléphone plus 243 81 23 96 874 soki balandi nga bo baolanda biso nga naza awa mpona Didier Lacoste numéro yango wana soki bana besoin nzembo bana besoin dédicace bobengi nga bozwa nga mpo epa Lacoste na tout apa Lacoste na orchestre c'est moi. Après la course, c'est ya wana mix na orchestre après la course c'est moi donc na tout. La course c'est yonde. Nga leki na ba CG na ba DG na orchestre yana ba kotia te émission na osala otindela bango baotala so boyi na leki na ba secrétaire na biso na ba manager na leki bango na orchestre na ba chef d'orchestre na leki bango. Merci ingénieur Watara ntango opesaki merci vraiment donc ingénieur Watara ozalazala toujours. Yannick Bokaka, tukuta nzoto tata Nzambe asungi yo. Merci beaucoup. Bye.